Likambo ya vie sociale ya peuple congolais to ebité en tout cas to kolobelango lolenge nini po bakonzi ya mboka baye bananu koluka solution po vie sociale ya bakongolais e bata ko changer atamuke soki otali malamu malamu lolenge vie sociale actuelle denge e komi lisusu en tout cas e komi lisusu pasi makasi. Dollar ezali komata, se komata, lokola fize, e bongo ya kokamwa makasi ezali ke, ba fonctionnaire ya l'Etat, kino mokolo ya lelo, ba futa makakaka na to ya nonande, kasi dollar e si e koma nango na ba desan. Biloko na wenze kutu nan parlo même pa, e mata na yango, e bongo ba transport en commun yango pe lisusu, e mati makasi, ba tunanzela, ba zongeli na bango lisusu ko senga bi senga senga, e bongo kimoibi, e zongi lisusu makasi, na ba jeune fille, ba koma ko sala biloko moko ya malamu te, nyon sowana, po vie sociale ya ba Congolais, zali malamu te atamukie. Kasi yako kamwa lisusu makasi ezali ke, deux grandes partis politiques oyo ezali na coalition gouvernementale PPRD na IDPS ezali ba parti oyo ezali ko prôner social mais vie condition ya ba congolais changement ata moko ezali te yango esengi vraiment na deux partis wana baye bana nokota la malamu po ba luka solution eloko wana po ko swa na ka tout moment boye population ezali ko bénéficier à tane loko mokote po vie sociale na crise e yandu ki lisusu na ndenge ya kosakana te. Vraiment po na dossier oyo toko senga e pa chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge azali kokotisa état de droit na mboka na biso e ba kofanda malamu malamu ay ba pe koluka solution po na vie sociale ya ba congolais na crise oyo e komi makasi po boye ezali kitoko te atamuke mukolo mususu kola muka population ekotomboka makasi po social ezali kaka pasi.